utamokile kelama isali mabibu hebele olelo yebanite isali bambula hebele oyo moto mokwaye Mote mingi na bino bandeko balandi ya Vom Television etando ya bonsomi etando ya bwanya etando ya bola musi baindo na pongi matono mingi na bino na tango pengo ngai bomiseni bongo kopesa biso na nzela ya émission na bino mokolo molele sika wapi to yakali subongo koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain moko ezaleli na kati ya bokoko na biso baindo totondi bino penza botondi pe to pesi bino bambote ya mingi na bisika nyonso ye bozwami tika to simba babuku na bikomeli na biso na tina ya kokoma ete mokolo molelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwansona mwa misato na sanza na biso ya zomi bopemi ya yambo na kati ya eleko ya mine toselaki bongo kota ya kisiu mobu monkama na tuku misato na kati ya manaka na biso baindo oyo ebalani bongo na manaka ya bapaya mokolo malelo samedi le 4 juin 2022 tokobali saka yango na tina ya boso ya malonga ekoka bongo kozala lolenge kani manaka na biso ezali bongo kotambola pe lolenge manaka ya bapaya ezali kasi ya motuya esengaka na bino kosimba pe koyeba penza malamu manaka na biso lolenge kani tokolimbolaka yango na bozindo nyonso solo bandeko balandi ya Vom Television tosukaka biso na bino wana te se na kopesa bino manaka ya mokolo kasi tokoyaka lisusu kokumbela bino pe kotalisa bino ba maimaleka na kati ya kozala na biso ndetika to simba pe toyeba ete mokolo mwalelo biso na kati ya religion africaine vuvamu tozali bongo kokanisa eleki bongo mibu mibale utawana moko ya biso mokonzi nganga ngunza nzomosi amani basilaka bongo kotika biso na mokili ya mosuni kozonga bongo na mokili ya molimo nde mokolo malele kokisi bongo penza mikolo to mibu mibale utawana to libongo kanisa bongo bozongi ya nganga ngunza nzomosi biso na kati ya religion africaine vuvamu tokanisi bino nganga ngunza nzomosi tokobosa na bino te totike sika kuna neteni ya kungala tukwa kabola bongo mawa elongo na libota mobimba nainde kuna bino nazongi nanga poeti nzoto yo ya mosoni esi baby nainde kuna bino nazongi nanga poeti nzoto yo ya mosoni esi baby oliwae matono mingi wana tuuchi bongo ko kabola mawa elongo na lisanga mobimba pe libota ya mosuni na ko kanisa ka bozongi ya ngunza nzomosi amani kasi tokopesa pe lisusu lokumu pambate babongi solo na lokumu mobundi na kati etumba mapinga ya solo bazongi na mokila molimo na champ de bataille mokolo malelo tokanisi bango lisusu pe kozongisa lisusu matondo na tata mokeli bino na molimo nganga ngunza nzomosi biso na mosuni bopesa biso bokasi nguya moto pe molende ya mosala na bino po ete biso pe tokoma na mosala oyo kino ngomba ya bilaka matono mingi lisusu na bino bandeko balandi ya Vom Television tokosuka biso na bino wana te tokoyaka lisusu na tina ya kotombela bongo bambotama elamu penza na babotami nyonso ya mokolo mwalelo na bisika nyonso bozwami totombeli bino bambotama elamu bambotukulu ya mbote tika bongo mokolo mwalelo tokende bongo kotombela mbotama elamu epai ya mokonzi ya ekolo tope bongo ex président de la République président honoraire président Kabila Kabange elongo na lipasa na ye Nengwa Kabila Kiongo bango lisusu basila kobota mapenza mokolo mwalelo to tombeli bino bakonzi na biso bambota maelamu bambutukulu ya mbote pambate bobongi solo penza na lokumu mokolo mwalelo tozonga kuna epai ya nkumungala totala bonzenga bwa bino pe to tshaba loyembo utosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo lelo mbotama na yo lelo mbotama
Tusibili na mbutamana yolelo. Tusibili na mbutamana yolelo. Matono mingi bandeko bandi avom télévision wana touti bongo kosepela bambotama ya bakonzi na biso solo mokonzi Kabila Kabange mokonzi ya bilaka 4 président solo balaka maki ete na ele kona bango bakokuta mboka ya kokabona kasi bakozongisa yango tomona ki yango esalemaki pamba te basalaki na politique ya 1+4 na tina koluka kosangisa na ele kona bango to organiser bongo maponami na makoki na biso ya mboka ezali penza ezali la malonga pote babongi na lokumu yango wana biso vom télévision totombeli na bango ba mbotama lisusu elamu na bisika nyonso ye bazwami lisusu tokokende kotombela bongo mbotama elamu na babutami nyonso ya mokolo mwalelo na bisika nyonso ye bozwami totombela mbotama elamu epai ya Nengwa Mansoni Makesi bango basela kobotama mokolo mwalelo wana mbasi ya Tata Sunda Ndombasi elongo na Nengwa Mbondo totombeli bino lisusu bambotama elamu bambotukulu ya mbote pona nini te totombela lisusu mbotama elamu epai ya Nengwa Agotime Mboloko bango pe lisusu basela kobotama bongo mokolo mwalelo totombeli bino ya bambotama elamu wana mbasi ya Tata Loni elongo bongo na Nengwa Wumba totombeli bino penza ba mbotama elamu lisusu totombela mbotama elamu epai ya Nengwa Kidiankutu Nengwa Bunduki Kidiankutu Mayala bango pe lisusu basela kobotama bongo mokolo mwalelo totombeli bino penza ba mbotama elamu wana moyembi monene na kati ya lisanga to matango mabilaka mfumu Kimbangu tata mokeli akanisela bino na kobakisela bino banso mikolo ebele na kati ya bomoi na bino tukotombela lisusu mbotama elamu epai ya Tata Futi Lumumba Kabila bango basila kobotama penza mokolo mwalelo wana mbasi ya Tata Luzolo Futi elongo na Nengwa Nzola totombeli bino lisusu ba mbotama elamu bambotukulu ya mbote totombela lisusu mbotama elamu epai ya Nengwa Agotime Mbila Nsai bango pe lisusu babotama bongo mokolo mwalelo wana mbasi ya Motali Mabongisi Mbila elongo na Nengwa balosa kuna na kimvuka ya Mbuta macho aneteni ya mfwa Congo Brazzaville totombeli penza na bino bambotama elamu bambotukulu ya mbote na bisika nyonso ye bozwami tika tozongo epai ya Nkumungala totala bonzenga bwa bino pe totya baloyimbo otosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo tosepela elongo na bino Lelo mbotama na yo. Lelo mbotama na yo. Lelo mbotama na yo. Lelo mbotama na yo. Tusibili na mbotama na yo lelo. Tusibili na mbotama na yo lelo. Tusibili na mbotama na yo lelo. Silverline, I'm but a man, you're
pas pour na you. Yeah, pour na you. Yeah. Happy birthday to you. Jilele bimbe to you. Mbota my l'amour. Jilele jabimbe kuzali wa mzuri. Jilele jabimbe. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Mbota my l'amour. Jilele jabimbe. matondo mingi bandeko balandi ya Vom Television wantu uti bongo ko sepela pe ko tombela bambota ma elamu na babotami na biso nyonso ya mokolo mwa lelo lisusu tombeli bino bambota ma elamu bambotukulu ya mbote na bisika nyonso ye bozwami solo balandi ya Vom Television bomo mezano biso na bino yambo tokoka bongo ko kabwana tokozonga lisusu kuna epai ya nkumunga la kotala nini ye balengeli biso lokola moko ya liteya lokola video du jour isika tokozwaka moko ya liteya tolanda elema ona bokebi biso na bito kutani na simana yango tolanda. Bonsoir et bienvenue dans l'Africa Newsroom. À la une de l'actualité ce soir, le président Joseph Kabila dénonce une ingérence extérieure dans le processus électoral en République démocratique du Congo et demande le retrait de la MONUSCO. Déclaration retentissante à la 73e session de l'Assemblée générale des Nations Unies. L'opposition, elle, dénonce une fraude en préparation en vue des élections du 23 décembre. Débat et décryptage avec nos invités dans la première partie de cette émission. Pouvoir et opposition en ordre de bataille pour la présidentielle en République démocratique du Congo. À la tribune de l'Assemblée générale des Nations Unies ce mardi à New York, le président sortant Joseph Kabila a affirmé le caractère irréversible du scrutin du 23 décembre, élection reportée depuis décembre 2016. Le chef de l'État congolais qui s'est par ailleurs livré un long réquisitoire à l'égard des puissances étrangères. Il a réaffirmé son opposition, je cite, à toute ingérence dans le processus électoral en cours. Vina Nodin. Lors de la 73e session de l'Assemblée générale de l'Organisation des Nations Unies, ce 25 septembre, le président de la République démocratique du Congo, Joseph Kabila, a redemandé le départ de la MONUSCO. Il dénonce l'ingérence de certains gouvernements dans les affaires relevant de la souveraineté du pays, notamment le processus électoral. 20 ans après le déploiement des forces onusiennes dans mon pays et en raison de leurs résultats largement mitigés au plan opérationnel, mon gouvernement réitère son exigence du début effectif et substantiel du retrait de cette force multilatérale. Des propos qui trouve grâce aux yeux de la majorité présidentielle qui affirme que le renforcement annoncé et amorcé des effectifs de la MONUSCO à Beni et au Nord Kivu n'est plus nécessaire. Biso tokozong sapenza matondo longonya mingi na président Kabila pambate bazalaki na bango na raison ya koluka kubenga na bango na kati ya mboka pe bongo na mabele na biso pote bango nde bazali ba traître ya yambo na kati ya mabele na biso tango tokomona ka bitumba ekosila katena teni ya est lokola bomengo evandi neteni wana bango nde bakotia ka bongo bitumba yango po bayiba bongo bomengo na biso yango tolobaka na bino bayindo bolamuka pambate na nzela ya mateya na esongi ya nzela mfumu kosonki ya mozala mpona na Angola bakola musaka biso makanisi tango nyonso ya koluka bongo kopesa biso mateya oyo kokumbela biso boyebi yango tolobaka ya kolongola pe ya kobakisa ezalaka te totia mateya na esongi ya nzela na centre bomoi na biso ekumba penza lisusu mbongo wana na kati ya bomoi na biso ya mokolo na mokolo totonda botondi lisusu na équipe technique mobimba ya Vom Television basungaki biso poto komela bino kitoko nyonso liboso ya ba etando na bino tosungamaki na tata kwaku ya Kalau Maisha kuna na sima ya kamera mpona nini te na nkumunga la 9 lumière meteni ya montage émission na bino mokolo mwalelo na bino balandi ya Vom Television totondi bino penza botondi ya bisika nyonso yebozwami kimia ya Fumu Kimbangu okati ya mabota na bino botikala malamu na koma Fumu Kimbangu.
ebele ba yebite utamokile kelama isali mami bu hebele olelo ye banite isali bambula hebele uyu moto mokwa yebite